Idéal Construction. Idéal Construction est votre fournisseur de pavés en RDC. Idéal Construction vous offre une gamme variée de modèles et de couleurs pour vos pavés en béton. Solide de grande qualité, résistant aux chaleurs et humidités. Nous disposons aussi d'une équipe qualifiée pour la pose de vos pavés pour vos immeubles, maisons, usines et autres. Pour plus de renseignements, appelez au 090 19 41 889 ou au 089 89 68 330. Nous sommes sur avenue Kilimani numéro 2, quartier Kilimani, dans la commune de Kintambo. Référence Hôtel Malebo, voire Institut Kilimani. Idéal Construction est à votre service. Ebandeli ya poso malamu na bino banso balandi ya Molière Télévision, baye bozwi libaku mpe ntaka ya kozela magazine d'actualité Kin Makambo. Merci na bandeko na biso ya Kinshasa, surtout bandeko ya Barumbu, bandeko ya Kisenso, ya Kingasani, pourquoi pas na Nsele esika bayike bazali na village ya Mbenzale, baza kotala magazine d'actualité Kin Makambo. Totomi bino banso bolandi malamu. Tika tafongola lokasa ya basango na biso mokolo ya lelo, le 4 octobre 2021, na district ya Mwamba, na commune ya Matete, bipai kani la police soit congolaise etiaki maboko na lisanga ya bano baboya toli. Destination bango eyebani wapi? Na Kanyama Kasese. Balite na reportage oyo. Mwana mboka tuta kustura esprit ezala ebele. Yaka, awa. Ye, aye déployé. Oza bebe kwani. Taya. Awa. Awa. Non. Libanda osanga mafati ya oyo nde banikaka tami na bango yango oyo omoni abengi. Commandant. Bonjour, commandant. Bonjour, bonjour, monsieur. Oui, bobengi bandeko Molière TV awa sur antenne na Baumbu awa. Bosali nini bandeko, botie bango maboko ndeni? Bon, obligatoire na komona deja na image mpo na simbi, babenga yango tami na bato ya Bombe, biloko ya zolo oyo chef de l'État boyi. Oyo tami nde babengaka bombe, yango eza na prix ya 2500. Oyo babenga yango bombe, oyo lutu mpona konika, basanzaka kisi mpo ya makasi nde bakozwa Gillette, basali yango tout droit, opération normale, kokotisa na zolo, kosala buzoba partout. Bon, lokola chef de l'État boye yango, kopesa ordre pa oyo baza na se na ye, oyo baza na se na ye bapesi ordre mpa na biso, nde tosali mosala, tozwi bango bato ya makaya, tobengi diamba ya lingala facile na bombe, nde eza a na tami na bango mpe. Bon, toyebi te décision nini bosili yango ane oyo mpona koregalité babombe wana mpe babiloko mabe. Ordre ya bakonzi na biso, oza motu ya bombe nde oyo asalaka kanya, nde azobotula kotinda ye na échelon kokende kosala bilanga, nde yango totie maboko, nde bango baleki biso na bapete, bakojuge na bango nyonso. Na numéro 1 ya commandant Trésor, Point Chaud Ifenge 1. Nde tozosala mosala kotinda na oyo baleki biso bapete, bango na bandenge ya koyungola bango mpo kimia ekota na mboka ya Mbiji. Bon, bango batikali olobi na bango nini? Bon, bango batikali nde tozwi baninga na bango, bango bateyama. Soki bateyami te, nde ntango totia bango maboko na babase na bango, nde bakolanda bango na echelon. Commandant Trésor. Oui, bonjour, papa Molière. Oui, commandant Trésor, bobengi bandeko Molière tika na baumbu mpo na nini? Bon, papa Molière. Oui. À toute fois, soki babengi yo na baumbu, c'est que tosali mosala oyo gouvernement azosepela na yango. Au nom ya commandant ville, ye monsieur le maire général Silvano Kasongo, ye na commandant ya Kima, commissari urbain ya Moamba, bapesi biso mosala, neti biso bato na point chaud. À chaque jour, totraque bato oyo. Bato ozomona oyo bazali bavictime ya kosala bato mabe awa na quartier Baumbu, Baboma, Mutoto, Lokele, bango oyo. Moto ozomona oyo, oyo ozomona oyo papa Molière, oyo oyo. Grand Kulu na répété, ye na namoni Lubumbashi te. Et puis Makala na nakoma te. So atindi ye bakomisi na parquet, ba libérer ye. Mais ye azokende Ipekin. Akende osala bilanga masango mosusu ya premier elo deje yaki. Alors, bato nyonso oyo omoni awa bali bato mabe, moto malamu azali te, po soki bato malamu bazali me bakokangama te. Bauti kozwa bango wapi? Kolongwa tina mai nzili nde esika omoni bato bauti babatamaka, babata na ndako ya bango mpe te, ndako ya bato. Vraiment papa Molière, bazali kokende na qui de droit, tochemine bango na Kima, commandant Kima akoprendre soin na bango. Nayebi te décision nini bozali koyebisa oyo batikali wana, bolobi na bango nini? Bon, biso tokoyebisa bango eloko te, bakontinue na mabe mpo tokanga bango. Soki toyebisi bango bakoyoka te, mpo baza koyoka te, bakontinue. Biso mpe tokolemba te, tozalaka kokanga bango, tochemine bango bakesa. Ye nkombo na ye Isama aumei mingi na mabe me atika te, yango tozwi ye lisusu lelo. So okangi ye, relation ebimisi ye, okangi ye. Calmement.